Ebenga mama Congo ayebisi ya bibiso bato tosala bakali action ya enlèvement. Toza liste eza mulai. Oui, babenga même numéro mo benga même mama Congo. Bayebisi ba bibiso bato tosala bakali enlèvement wana biso bato enlever to betier bo yoka sango ba video ezali to bimisango numéro à France o ebengi mama Congo ebenga qui est lobby vers 17h ebenga qui est lobby vers 17h numéro ti o benga na numéro ti sous désolé ba o benga ba appel ah. Et voilà notre information. La baronne Oyebi, même bateau tout batala rabiso, Baebi qui nga bakali depuis 2025. Na ba débit nango déjà presque na koma naître. Neutralité nanga ezalaki pona finga ba musicien te mais pona ko reconnaître ba valeur. Place où la pembe lobby pembe, place où la noir lobby noir. Alors fan ba jiraka été fan tout ana opinion na e ou c'est alors biso to ba homme de médias. Na ndenge ya TikTok, tozala na bien, tozala bien a été, à un certain moment, na ko se décidé que, naza suna tina ya osala ba live te, pour répondre à tout, bon, ya ba finga ngai, tout ça, ndenge c'est pas ça qui wana la fois passée. Mais na ndenge ya musique, na na problème à motute. Na penda na problème à motute. Les kamo e salami nga oyo, plainte déjà et salami, mais na so confirmé en gros que, moi na moi si, na mwana mobali moko baza derrière makambo o baza ni ba musicien mwana mwasi aza muto ala na réseaux sociaux mwana mobali aza makangu na ye no yebiso on a privé et au pesa déjà bendis awa eza ye na autour de information na lelo eza vrai eza ye. Et pour la bateau, peut-être ba moi loi makasité boyebe logo moko qui est en France et en Belgique espace Schengen sans papier à la droit et à reporter plainte. Et surtout net dans cas exceptionnel net enlèvement menace pour la sécurité na aussi également aux en droit à reporter plainte. So ba yebi loi te ba meka MP ko consulter ba avocat ba yebisa bango yango. Et ce que hôpital Nambila a bengelo ambulance pa ki hôpital rapport et ozonga mbila opesa rapport hôpital opesa rapport Nambila pardon. Alors congolais bozo makambu na premier degré toujours bozela muta kufa pour bo regretter boya na be émotion boya na mawa. Na zongi moi simamuke to vanda to sola bien to sala très bien mettons likambo esalemela inga oyo faire kanya ya ki changa mbeli mboka bo lukelanga voice on a téléphone on sait la live moyena zezate bo lukelanga voice oyo ya mo krima masculin voice o banda koloba le quoi fait RDSO linganga na ngina solane mo ba di petit na bango bazela ke era kenda kotika mais on porter bakali plainte boye bisaye na commissaire na porter plainte na ju kombo na la jeune mon bossel sabato na ngala mo na porter ngam ta ko bank sanga zate bozo plainte son plainte bakali ozo na mukandate na niato non plainte ba jeune abino na commissariat na yo sa plainte na police va bien nga calamité plainte eza pona bakali dans l'ondo sa abino ka bongo yo ko selinga likamo ju plainte et qui est pas procureur yo ko selinga likamo ju plainte ka bongo bolé ba convoquer nous bona ba sans papier ba papier te bon comprendre que a tous en France bon comprendre non c'est protégé ka bino ba yu ma boye bindete ngana ko se protéger bo jana tira na tika no plainte musuni na commissariat yo bakali yo comprendre on comprendre vinde ngzalaka. J'espère qu'on temps sur ba combat ba tuna bala éviter muto azoko sabino wana sabino boke lobane bo bébé nana do sabino plainte so plainte les gima kasi ba yo lokotamino na bandako ça bon ça ba jibe ndeni
ba ocho kanga ko so ocho kosa na makambo ba lever esigani ozo kosa makambo ngo kosa ke ala pesa ki Chantal mbongo ale Chantal abengi babandi ale bake ba yo ko lever o compagnie ko ta bolo ko sans papier bakali ozo ngi sasa na fingo na mke na sala na plate bona vendre na mafinga o bayondo pesa ngata mbote na nzela te ozana ona nga bien toza bien mon ko lukila nga pas problème ozo plainte msunya na commissariat zela sans papier mpesi mona mboa